bandi nyonso ya GKM TV pai nyonso bozali na yebi bolingaka chaîne na biso makasi mpona baactualité oyo toyelaka bino awa tosali bongo descente na biso na commune ya Maluku elongo na mama Nana ministre pro de la présidence oyo abandaki bongo na Menkao epai wapi asololi na bachef coutumier ya tout le deux camps en fait ya kotia kimia na bakutu oyo ezalaki na kati ya commune ya Maluku mais asukaki wana te akitaki bongo mpe na Monaco epai wapi asololi na base ya UDPS elongo na président Gikale wazali bongo président sectionnaire ya UDPS na commune ya Maluku mpe ayoki base ya UDPS alaki bango na mikolo oyo ezali koya akokita mpona kotia korépondre bango na baquestion na bango nyonso mpe akokita mpona korésoudre baproblème na bango nyonso bolanda suite na caméra na biso ya AKM télévision na kati ya Rwanda okomona la police ye soki ekuti bakombata ya Palanka bakombata ya Casquel bakombata ya Mabor batelemi ya groupe boye baye po bapanza bango batuni banani oyo baza bakombata amasola bakamboka na bango cela veut dire que bakombata na kati ya Rwanda bakangaka su biso te moto akosa yo te bakombata na kati ya Rwanda bakangaka biso te ayinisa les conditions tosala désordre na mboka mopaya te message na biso ya journée ya lelo ezali boye peuple congolais ntango tozoloba tozwa kozwa baleso tozodénonce biso nyonso miso na biso ezotala fatigue mais il faut toyeba mpona république démocratique du Congo ekende liboso ce n'est pas seulement toloba IDPS FIFA ce n'est pas seulement toloba fatigue béton mais il faut toyeba mpe ke biso mpe toza na part ya responsabilité biso nyonso tozali na part ya responsabilité ntango bayingaka fame bambuteyage ezosalama na banzela bachauffeur ya bamoto bachauffeur ya mituka bakokenda banzela système croisé en désordre est-ce que ali fati beto toza na part ya responsabilité il faut toyeba Bible ezoloba na Jérémie chapitre 29 na verset na yango 7e toluka bolamu ya mboka oyo Nzambe apesi biso. Vous allez comprendre que mboka na biso ezolingezwa décollage mais badongolo biso bazali sans la prière tokosunga fati te nazoyebisa yo vérité esika fati alalaka nayebi te esika aliaka nayebi te me ndimela ngai ndenge ondimelaka bamamo batekelaka yo tangawisi atoyebi esika ya asali yango te boza na confiance ke soko omeli yango po te libume kosila ndimelanga ke fati esika azali mpe na bitumba fati esika azali mpe kosanga kimia mpona koluka bolamu na yo na ngai esengeli biso avant tobima na bandako na biso ne fût-ce que 5 à 10 minutes tosambelaka mpona mboka na biso mboka na biso edindaki na molili makasi jeunesse na biso eza corrompu tozoloba fati beton mais mboka na biso ebebi meme avant fati akoma président yango wana bazoloba boye na kati ya bible na livre Naum chapitre 3 verset 1er malheur à la ville sanguinaire plein de mensonges plein de violence peut-être oyebi te aussi aza beau frère na ngai mpe ya son âme lelo bandeko ebele bakufi makila ebele tangi na kati ya mboka oyo des autres ezali bakati na kati ya mabele ya Congo mais toza na kondima Nzambe ya Simon Kimbangu Nzambe ya Kimpavita Nzambe ya Feke Pascal Mukuna Nzambe oyo bakombata akotika mboka na biso boye te yango biso toyembi histoire ya bien na Congo ntango toyembaki yango moto moko tabane kondima mpe ndenge tezoya ebandi kobeta awa bato bazokomprendre yango te me nasepeli lelo nayoki soso carton ya soso okita na $15.5 cela veut dire que histoire ya bien ezoya olinga te Congo ezochange identité na yango destin na yango eza na maboko ya Nzambe ya passe président Gilles Ezani eza na bato ebele bali kosalisa président na biso te tokei na nzembo badiaspora congolaise ya Angola bayembi
tokenda ngo na RTNC mpona nzembo ya Congo baosenga biso mbongo mpona nzembo ya Congo na bachaîne ebele balingi ebeta te toyebi te tokosala nini yango toali kosenga na CG Kabuya toali kosenga na président na biso Jean-Marc Kaboul bosalisa biso nzembo oyo ya prophétie ya histoire ya bien na Congo basi bazwi yango na bachaîne nyonso bamoni ke message ali très fort bakangi nzembo na balingi ebeta te mais toza na kondima mopepe bakangaka yango te nasukisi mpona koyebisa badiaspora bino banso boza libanda ya Congo bozala lokola Néhémie soki otangi Néhémie chapitre 1er chapitre 2 chapitre 3 Néhémie azalaki na mboka mopaya azolia bien azolata bien me mokolo moko bayebisi eke mire ya Jérusalem ebukani esika Néhémie azalaki ayokaki mpasi na motema na ye parce que amonaki ete bandeko ye bakomi na insécurité peuple congolais jusqu'à présent azolela peuple congolais jusqu'à présent azolela elike na biso ezali epai ya bato mibale epai ya Nzambe epai ya Fati Beton tozosenga na bino bokanisela biso na nzela ya bapriere bokanisela bandeko botiki awa ne fiske ya kosunga mpe bosunga base oyo ya sa formol ya président Gilles ekozala malamu mingi tala biso toyaki awa mpona koprésente banzembo tosali kouta Angola me toalaki menance babotoli biso bacaméra babotoli biso batelefone tozotambola nazali asa telefone nakomi kosala telefone ya ndeko ya mwasi na soni parce mboka na biso desordre ezali me yango ekoampeshe biso te tokumisa Nzambe tokomi na suka tolingi totona Nzambe na biso. Éternel notre Dieu Nzambe oyo Simon Kimbangu asalela Nzambe oyo Kimpavita ndima kokufela Nzambe oyo Fati Beton atombolaki mpe adediaki mboka oyo na maboko na yo. Bible lobi les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à son terme, elles se renouvellent chaque matin. Seigneur Jésus, tika na tongo lelo bonté na yo est localisé congolais nyonso esika azali ezala ba congolais oyo bazali komenace bango na ba Inde oyo bazali kose sentir bakomi na insécurité yo lobaki na biso ete tozalaka Nzambe ya baétranger protéger bakongolais oyo bazali libanda pesa bango sagesse ebwania protéger bakongolais oyo bazali na kati ya république démocratique du Congo baoyo bazali kolesa bango mafuta ya taba bali kosomba baconscience na bango Nzambe na lola tosengi miséricorde na yo ezala likolo na biso tosengi bomoko ezala kati na biso peuple congolais azala lokola marchandise te yo lobaki na ngai naloba ete peuple congolais azalaka richesse na yo kwe nyonso peuple congolais azali pambola ye pambola président de la république pambola mwasi na ye pesa bango mayele sagesse miso ya molimo efongwama bango bakomprendre bakolaborateur ya malamu na ya mabe mpe tika mopepe ya sika eza na kati ya palais présidentiel oyo nyonso azali mbuma ya mabe Nzambe na lola yo moko banda kodisqualifie bango moko na moko pambola base oyo naza na kondima na 2023 ndeko na nga Jules Kalubi yo koeleve ye yo kopesa ye poste ya monene po ete na susi ya mboka toza na poste ya bato balingi mboka ekende liboso retour na biso na maboko na yo tosengi protection na yo eza likolo na biso pambola bapartenaire oyo basutenaka base oyo pambola mpe bacameraman oyo bayaki kati na esika oyo mpona kocouvrir matine ya lelo nyonso mpona lokumu na nkombo na yo na nkombo na Yesu nde tolobi amen. Mon maman, mambo maso. Ok, merci beaucoup Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo muko antombolo mwa mayi wakaninda. Le grand Mukishi. Lelo tozana kati ya minkau. Toye kotangisa qu'est-ce que la Covid-19. Maman manwa. Mananwina. Mananwina ma.
Manolina aye kotangisa biso qu'est-ce que Covid-19. Ah ouais, il faut tolata bakashine, il faut to sokola maboko na biso avec détergent. Na savon monganga. Merci beaucoup tous en kati ya cohésion nationale na unité nationale. Merci. Merci. Awa peuple congolais, vous allez mobiliser comme un seul homme. Parce que na moment où to kiti na to bengi mama mananui na notre ministre Oyazoko ko renforcer to bengi vision ya mu kwanto molo mo mai fachibe. Mo mai mais c'est propre. Yango to lobby beau préparé. Parce que d'ici bientôt ba lobby faut ko sokola mai. To bengi na savon munganga. Kozala to bengi na ba détergent pour na ko sokola maboko kitoko wana vision ya mama mananui na maman a soutenir action à chef de l'état lobby était pour na ko renforcer to bengi vision to bengi il y a unité nationale, deuxième de la classe. Merci. Mon maman, Mambo Maso Bélé. Awa Tolobi, à partir de lundi, Batoubakolia so fati en désordre. Merci. Et ça bon côté. Olobi ni. Yango Tolobi que maman nanande maka. Maman nanande maka. Mais c'est pas ko tuna ngulu ko tuna mais marolela. Côté bosa la calme maman nana lokola côté la vision chef de l'état. Nyo surtout ça malamu. Donc maman nana ya moni troisième vague. Obi mutasi si troisième vague. Et ça maman nanande maka. Parce que apesi ba kashine. Bato so sukula maboko na ndenge moka kimia atambola kina bandu nyonso tout atambola 24 nyonso ya commune et qui ça lelo atoza awa maman nananda so ça makambo ya koleka yango to soutenir rien parce que ça n'est pas au président de la République ça bon été béton Au centre, côté, excellent, messieurs, de la République du Congo et de la police nationale congolaise. Excellent. Les éléments écats de la police, ici à commissariat Mekao, sont lancés pour vous accueillir à l'occasion de votre arrivée et services pour la sensibilisation et la cohésion de l'unité nationale. Devant vous, commissaire principal Karakimoui, commandant second commissariat police Mekao. Je vous invite à prendre place. Merci. Excellence, avec votre permission, si on peut se mettre. Nous voudrions que cette manifestation se passe en couche qui sont présents dans la salle.
pendant toute la journée, jusqu'à ce moment ici où nous vivons devant notre ministre. Nous te demandons, mon Père Céleste, le grandeur du ciel et de la terre, de nous garder ici et de donner l'intelligence et la sagesse à notre ministre, de nous donner les messages nécessaires pour ces jours, afin que nous puissions être en étroite communion avec notre ministre jusqu'à la présidence. Bon Père Céleste, donne-nous au-delà de nos supplications humaines. Exauce-nous, nous avons ainsi demandé au nom de Jésus. Amen. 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 Voilà. Moi, mon explication, il y a 2 mots par rapport à manifestation Lelo. Communauté Teke, Basanganaki, Bamekaki moi mon kokanisa, Kobenga maman ministre, ou yaza prêt à Mokonzamboka, ministre près le président de la République, pour y mieux placé pour na komema. Nini oyo bango bakanisi pour na kolombela na mokonzi ya mboka. Voilà pourquoi batalaki batali balobi non eza na mama oyo azali pembe na mokonzi ya mboka yende kozala malamu pour azala interlocutrice na bango auprès ya chef de l'État. Voilà un peu une manifestation ya lelo na Tongo Oyo. Sans plus tarder, nous invitons monsieur le bourgmestre, son représentant, Yakoleka pour appeler sa biso mot de bienvenue. Excellence, Madame le ministre, le président de la République, Monsieur l'inspecteur général de la territoriale, Monsieur le chef coutumier du plateau de Batékis, Mesdames et Messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, Mesdames et Messieurs, je suis très heureux de pouvoir prendre la parole au nom du bourgmestre de la commune de Maloko, Jacques Monzebian, et à mon mien propre, Safoura Dissa Floribert, chef de bureau de la décentralisation, en cette cérémonie de sensibilisation sur la cohésion et l'unité nationale, prévue ce dimanche 15 août 2021 à Mekao. Avant de passer outre, il me soit permis de m'acquitter de la prière de votre traditionnelle, celui de vous saluer, de vous inviter de la bienvenue, ainsi qu'à la forte délégation qui vous accompagne. Excellence, la population de Malokoudé, plateau de Batéké, attend de vous un message de réconfort sur la cohésion et l'unité nationale dont apprenait le président de la République. Pour cette occasion, nous adressons nos sincères félicitations et remerciements au Dieu Tout-Puissant qui a voulu que cette cérémonie soit effective. Nous ne saurons clôturer ces petits mots sans pour autant rendre hommage au chef de l'État, le président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, artisan de la paix, qui ne cesse de lutter pour la restauration de l'état des droits dans la République du Congo. Une fois de plus, je vous remercie. Et vive la République du Congo, et vive la ville de Kinshasa, et vive la commune de Maloko. Merci. Sans plus tarder, pour tous les cas, moi, il y a représentant de la communauté Teke. Excellence, Madame la ministre, près le président de la République, Monsieur l'inspecteur général à la territoriale, Monsieur le bourgmestre de la commune de Maloko, ici représenté, Messieurs les chefs coutumiers, Mesdames et Messieurs, distingués invités, lokola nazali nkumu na koti na monoko ya biso banso me namoni malili mingi na kosenga na bino banso bobetela mama ministre maboko makasi Maman Nana, toi, aigle soleil.
na kombo ya commune ya Malungu na kombo ya plateau Bateke na pesio merci pe na tombeli oye bolamu na mabele ya bakoko na biso pe bakoko na yo nzambe ya bakoko asunga esiko komi na jue sengo makasi pasi ya komona tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akanisa ki ete moko oyo azalaka pembeni na ye litoi na ye azala mama maboko makasi mpona yango ntango makambo elekaka na bandako bana balobaka na mama po mabe mwana asalaki mama ayebi ntango papa akopusana mama alembisaka mabe wana abongoli yango ekomi malamu boye te mama kotala ngonga nini papa azalaka kimia ngonga nini papa azalaki na makambo ebelebele ya mboka boyebi bitumba makambo ebele na kati ya mboka na biso soki akiti akomi kimia nde ayebisaki akoyebisa yake na wuti plateau yoka mayeba bandeko ya plateau bayebisi ngai boye te mobali akoyeba ngonga wana te akoki koyebisa ye moma oyo chef d'état aza makambo ebele me mama kotala ngonga nini esengeli maloba ekota mpo ebota mbuma réaction esalama nde na yango nakosenga lisusu bobetela Faci Beton makasi nini okoyebisa tata mokonzi me nakozala injuste soki mpe bobeteli mama ye moko te po azwa courage ya koyesa papa malobo naza koloba maboko makasi mama maloba ezali boye mama communauté teke wum origine ya Kinshasa pe population nyonso ya Kinshasa en particulier ya plateau tosengi oyebisa papa ntango nyonso makambo minene esalamaka na mboka oyo ndakisa gouvernement territorial diplomatie pe baentreprise akanisaka kota ya bayimboka kota wana ebungaka na motu na ye te eza Kinshasa oyo tozali oyo ezali pene bankolo na yango kota ya Kinshasa ezala penza respecté po ndenge tata mokonzi azali wana bobanga te 2023 tozaka kala kobele na manda na ye kocontinue tikino oyo mokukuli konje koloba kosuka wana pour le reste wana bankumba fandi awa batombeli ye mokonzi ya mboka elongo mpe na yo manda ya malamu bokosala mosala na kimia nyonso tosi tosali cérémonie ya kopesa pembe moye topakola yango na manzoto bwale te ozwi deja nguya mpe pembe bakoko na biso pour mosala ya malamu bokomi na yo awa na plateau lisusu so natali population oyo okomona ke ezali na souffrance makasi ezali nini awa mai ezalaka te awa mpe courant kotala oyo te ezali pano courant ezalaka te awa soki kaka moi esili yango mpe ekangami boye mpe oyebisa papa plateau yo komi enkawa mais soki okei awa okosala encore une soixantaine de kilomètres ozalaka na kati ya plateau oyo ezali kaka échantillon ya bato donc ezali monene ezanga courant ezanga mpe mai ya malonga message na biso komisa yango lisusu na tata mokonzi message mosusu koyebisa ye bankumu oyo omoni oyo bazalaka ta mosusu marginalisé na baye tobengi bamagistrat la police ntango mosusu babungaka mwa respect à l'égard ya bachef coutumier toboyi tolobi te ke chef coutumier so asali mbeba azali redevable na justice te bongo te mais ezalaka na mwa limemia ndenge esengeli kotraite ye ndenge bokotretaka badepute bakosangana kuna bolongole mwa makasi wana esalaka mpe bongo soki nkumu asali mbeba yambo ya kosambisa ye mpe parce que
ndenge tofandi ke moto nyonso soki otuni azali na village d'origine na ye, secteur d'origine na ye, territoire to commune d'origine na ye. Boye te moto moko te awuti likolo aye kokweya nakipande mosusu balobaki biso nde toza ba congolais atuna amoninga te ozali ewuti wapi, biso nde tozali ba congolais tolongola tribalisme okati na biso ezali koboma mboka owuti province nini awa nga namoni biso nde tozali ba congolais mpona kosukisa na kati ya baparti politique notamment INDPS Union Sacrée bana na biso bazali ebele nde lobi ke ntango choix esalamaka bokoki komituna ke tokopona na kati ya baparti politique nyonso nalobi bien INDPS nalobi Union Sacrée tosi totya bana na biso atake po biso bankongo tozali apolitique mais bana na biso bazali kuna baoyo soki ngongo ebeti botuni mpe kuna bazali lokolo omoni menkao si mpe papa apesi réponse oye kaka susu obi papa apesi nga réponse boye ntango ekoki obi bino moko bopona mwana oyo bolingi akende esika boye oke boyo lokota ya biso mpe oyo aye mbangu te biso moko tokosala choix ya bana oyo esengeli bakamba na kombo ya ville province ya Kinshasa na kombo ya communauté teke na kombo ya commune ya Maluku. Encore une fois merci maman nzamba asunga yo nzela mama ntango kozonga papa zo message na biso tozali kozela réponse epa na yo merci. D'abord à remercier son excellence madame la ministre pour nous avoir accordé pour s'exprimer dans le moment où na plateau Bateke. Et puis c'est ma première fois aussi d'arriver ici. Madame. Bon, comme modérateur a introduit, c'est depuis mars 2020 oyo mboka na biso ezwaki bukono oyo tozobenga coronavirus ou bien COVID-19. yango nde tosepelaki madame la ministre asepelaki mpona kosensibilize na regroupement nyonso tozoreunir bato il faut mpe tosensibilize contre virus wana oyo ezoboma bato na mokili ezoboma bato na mboka na biso. C'est la raison pour laquelle il m'a été donné pendant 5 à 10 minutes pour tout ça la moi condensé moke pour na koyebisa bino virus yango eza nini et puis basi nini virus epesaka ya maladie et puis se transmetaka ndenge nini bastatistique ya mboka na biso eza ndenge nini mpona koyeba ampleur ya maladie wana mboka na biso et puis prévention nango ou bien traitement nango ezali nini. Sans plus tarder, virus bazobenga coronavirus ou bien COVID-19. COVID-19 eza virus ezali espèce moko ya microbe. Na ba microbe tozala na ba bactéries, tozala na ba virus, tozala na ba champignon. Mais COVID ezali virus oyo ezo appartenir na groupe ya COVID ya coronavirus. Comme ba découvrir yango espèce na 2019 yango nde bapesaki yango kombo ya COVID-19. COVID-19 espèce oyo ezalaka déjà mais oyo ya tour oyo badécouvraki yango na 2019 na Chine yango nde bapesaki yango kombo ya COVID-19. COVID-19 ou bien coronavirus eza na signe propre nango te. Basigne nango ezo se confondre na maladie oyo tozobenga malaria, paludisme. C'est la raison pour laquelle soki oza na basigne wana et que okendaki na hôpital mbango omedikisa malaria oyoki bien te, il faut tester yo po bayeba ke ezali covid ou bien covid te. Basigne wana eza nini? Toza na syndrome grippal. Syndrome grippal eza groupe ya basigne oyo ezo manifeste neti kosokoso rime nde tobengaka syndrome grippal. Donc ekoyaka kobandi bakosokoso, obandi barime, obandi baéternuement. Donc ekozala parmi signe ya covid. Mais soki bomoni eza signe ya covid mpenza te, mais eza signe mpe ekopesa ekokolakisa mpe covid. Soki oza nango kende mbango na hôpital. Toza mpe na basigne mosusu tozobenga basigne digestif. Basigne digestif eza nini? Perte ya goût, c'est-à-dire ozoyoka lisusu biloko elengi ndenge ezalaka te. Toza na perte ya odorat, yo solo ozoyoka yango lisusu mpenza te. Oko manifester ba vomissement, oko manifester ba diarrhée, ba constipation. Donc nyonso wana eza signe ya covid te
eza signe peut-être ya malade mosusu mpe ezalaka mais covid mpe epesaka malade basigne wana soki oyoki yango kende lombangu na hôpital donc tokozala mpe na bamanifestation kitane c'est-à-dire mikusa na poso soit bambuma ezobima yo soki otali bien boye eza signe ya malade ya covid te mais covid mpe epesaka yango vi complexité nyonso wana nde tolobi covid eza na signe spécifique boye te donc eza un signe oyo maladi mosusu mpe epesaka du soki omoni basigne nyonso wana kende lumbangu na hôpital mpo munganga apesi yo kisi abandi na malaria abandi na typhoïde ozobika te bacomplication aotinda yo kosala test ya covid maintenant bastatistique na mboka na biso tolobiaka que c'est depuis mars donc le 9 mars oyo ka ya liboso en 2020 tozwaki ka ya liboso expatrié c'est un sujet congolais mais avandaka na Belgique azwaki bien na hôpital ya Ndili na Ask. C'était le 9 mars 2020. À partir de ce jour-là, jusqu'au jour tozali oyo na RDC tozwi à peu près 50 500 cas. Na 50 500 cas wana combien babiki? 30 380 babiki. Combien bakufi? Bakufi 1051. Donc bamususu wana peut-être baza nanu na suivi na traitement, bamususu peut-être basi babiki, mais peut-être nanu basangisi bango te. Il faut toyeba maintenant malade yango se transmettre ndenge nini. Malade se transmettre l'homme à l'homme. Mais il y a eu des découvertes que même Nyama peut transmettre malade yango. Par quoi? Par la gouttelette. Gouttelette est anine. Elle n'a zoloba, banini ezobima na munoko na ngai. Ce qui opé ozana ba maître mukuse nanga ba mawana ya soyi wane okota na munoko na yo, soit ekoti na maboko na yo yo pakola on elongi ozipe malade wana. Donc ba gouttelette. Mususu ba aérosol. Aérosol les anine. Ezali ba gouttelette ezokende musika makasi. Donc bazobenga ngo ba aérosol. Mususu na contact ya ba surface, c'est-à-dire na surface oyo. Ndenge na zolo ba gouttelette ezao. Yo ye osimbi. Ero kosimba, on se prévenir ko sukola maboko te. Yo mo parfois opposer maboko na na zolo, soit na munoko et contaminé. Yango nde tokoloba ba mesure ya prévention, ba mesure barrière, ezo lutter contre ba mode ya transmission wana. Ya virus wana. Donc directement toujours passer na et puis virus c'est quoi se transmettre pe na sperme maya mobile. Et quoi transmettre pe virus. Virus c'est quoi se transmettre maman zobota. Moi. Virus c'est quoi se transmettre pe na lait maternel. Maman a contaminé, elle a zo médecin mwana virus c'est quoi pe ko se transmettre mais ba kawana na no ba isola mo ebele za kaka ya ba gouttelette. Moyen de prévention. Donc, moyen de prévention, dans le traitement, il y a malade et la prévention. Moyen de prévention, des autres mesures barrières. Moyen de distanciation sociale. Parce qu'il a été démontré que dans la zone de Baboy, ce moutaza à 1 mètre, gouttelette, il a une capacité au combat. D'où le moyen de transmission, c'est une distance à 1 mètre. Donc, premier moyen, il y a prévention, il y a un deuxième moyen, port correct et masque. Net chef la mission à la masque, mais à la correctement. Donc, à Jika, à la Tinambanga. Mais mode correct et masque, ils allaient derrière, to la tiboy. Pour couvrir, na zolo na yo, na monoko na yo. Yango, ils ont prévenu contre nous. Corps à masque, ils ont prévenu contre la gouttelette, na contre la ressort. Donc, cause à la 0 mètre dans le lobby, sur gouttelette et quelqu'un de bosso ya masque nanga opposé en côté. Deux tina ya masque yangoa. Troisième prévention, lavage des mains par maille à savon ou bien par l'utilisation ya gel hydroalcoolique. Pour l'année, on a lutter contre la surface, c'est-à-dire yo simba qui place virus et zaraki, soit air mutalobaki. Et puis, il y a maboko. Dès que vous avez un maboko, na savon. Na gel, gel na yo, pas na maboko, ils ont neutralisé les microbes. Donc, 4 moyens, ou bien la mesure barrière, ou bien la mesure barrière,
eza nini boza na baninga bozala na badistance ya au moins 1 mètre. Eza nini eza kolata correctement masque na yo. Eza nini eza kosokola maboko na yo à tout moment par l'eau de savon. Eza nini soko oza na possibilité ya kozwa mai te koutiliser gel hydroalcoolique. Donc eza bagel oyo bazoteka même alcool otie na maboko na yo otie alcool na yo na poche. Donc bamesure barrière yango wana mpo ya suka tolingi tolobela yango mpo tobela yango mpo eza controversé na baréseau sociaux eza vaccination. Toyebisi bino ke vaccination yango nde eza efficace et yango ezopesa immunité collective, c'est-à-dire soki tose vaccine biso nyonso directement biso nyonso tozwi immunité wana, c'est-à-dire soki microbe eye kozwa biso ekozwa biso te. Vaccin eza nini? Vaccin ezala kaka microbe wana balambi yango na laboratoire bapesi yo yango baopesa yango soki microbe ya solo wana eye ekuta deja ndeko na ye na kati ya nzoto na yo bakoyebana epuis microbe wana ekozala na efficacité te. Yango nde tobenga vaccin. Vaccin ezalaka magie te, ezalaka microbe wana bazwi yango balambi yango na labo bapesi yango moto. Soki microbe wana eye ereconnaître ndeko na ye na nzoto ekopesa maladi te. Donc toyebisi bino ke vaccin oyo ya sika ezoya ndenge vaccin ezoya mutu nyonso oyo eza obligatoire te, mais mutu akosepela kozwa yango eza malamu mingi mpo ekoprevenir biso nyonso epuis tokozwa maladi wana te. Vaccin ezoevite ke soki ozwi maladi odevelope forme grave nango ekoma ya oxygène ekoma ya bahospitalisation ya bacentre nganga ya ba-HG. Soki ozwi vaccin okokoma na baetape wana te. Yango nde mpo conclure nazoyebisa bino bolata bamaske na bino régulièrement. Nayebi ke depuis hier mokonzi ya mboka na organe technique esala covid eallégé lisusu bamesure ya couvre-feu eallégé efongoli babar efongoli basale de fête. Eza te ke ekomi libertinage malade esili. Malade esili te. Nous allons vivre avec cette maladie là, mais bino prévenir bozwa bamesure barrière mpo tambola nango. Bolata bamasque na bino correctement, bosokola maboko na bino régulièrement, bozala distanciation parce que virus ezoexiste et puis virus ezoboma. Bolanda biloko ya réseaux sociaux te. Nde moke nazalaki nango na moment oyo na circonstance oyo mpona koyebisa population nyonso ya plateau de Patrick. Au nom ya madame la ministre nazo remercier bino mpona attention nyonso oyo otire na ndambu ya discours ya explication ya sensibilisation oyo tosali na moment oyo. Napesi bino merci mingi. Biso nayebi ke moi eza makasi tolembi touti église misu bakendaka église nzala baza nano agent tokozala mokuse mbote na bino lisusu. Napesi merci mingi na mokonzi ya mboka son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ndenge asalaki province ya Grand Bandundu confiance a nommé ba ministre ebele a reconnaître biso topesi ye merci. Napesi pe merci na premier ministre Sama Lukonde oyo aza chef ya gouvernement oyo ye pe andimaki kogarde biso kopesa biso pe confiance mpona koparticipe na fonctionnement ya mboka. Napesi pe bankumu merci na bandeko nyonso baza kati na oyo esika parce que malgré bafatigue malgré baprogramme na bino bosepeli tokutana tosolola moke na oyo bino bozalaki nango neti liloba ya kotinda pa mokonzi ya mboka na bosani yango te boreklame lors ya banomination bakanisa bakolo mboka bolobi kurana mai awa ezalaka te bolobi mpe lisusu ke bayeba kotosa bankumu ntango bakokangaka bango soki mwa mbebe ezali batraite bango neti bato ya balabala te mpe bosukisi ke bana na biso ebele baza na mosala te na ntango ya banomination toya mpe kaka na bankumu bayebisa biso bano esengeli koengage olie tozwa na desordre nakanisi na bosani eloko te mpona message oyo ezali
cohésion na unité nationale parce que yango eza campagne na biso tozotambola kosolola na bandeko na biso bacongolais ke ntango ekoki biso tokota na likanisi ya bokonzi ya mboka kobanda ye soki bokonzi eloko na ye ya liboso mpe azoloba mikolo nyonso eza susi ya mboka na biso azoloba peuple d'abord azobetaka sete même pas na biso ke tozwi bokonzi te mpo biso tose servir mais tozwi bokonzi mpo tokipe nanu peuple mpo tobongisa mboka na biso mokonzi ya mboka ye kotala alobi mboka eza ya kobeba makasi mpo tochange mpo tokende liboso esengeli tobongisa oyo ebebaki oyo ya motuya oyo ezali neti base ya développement eza cohésion na unité nationale mpe kotika ba-antivaleur nyonso oyo ebebisi mboka na biso. Cohésion eza nini? Cohésion eza force oyo esalaka ke bato bazala elongo batikala elongo yango nde ememaka unité bato bakoma moko bakoma na koyoka. Cohésion elakisi te ke tokoswana susu te. Cohésion elakisi te ke bato bakoki kobebana te, mais elakisi ete même si baproblème mike mike eye totia nanu intérêt ya bato nyonso liboso totikala motu moko tobongisa mpo tokende liboso. Campagne na biso ya cohésion ezosalema mpona korappele bato ke na ngonga oyo na minute oyo tozali soki totali malamu mpenza est-ce que cohésion na unité eza lisusu? Nga nayoki te. Cohésion na unité est-ce que eza lisusu? Cohésion eza ya kobeba, unité eza te. Soki tosali état de lieu minute tokomona ke bolingo eza susu kati na biso te, baintérêt commune eza susu considéré te, tokomi na baintérêt égoïste. Soki totali kati na biso division kokabwana ezali, bakuba ezali, mutu nyonso alingi kaka ye baninga te. Cohésion wana na unité ebebi partout. Awa nakozwa exemple ya deux camps, nakozwa bankumu mpe nakozwa etonga baeglise. Soko oke na baeglise bisika oyo basengeli koteya biso liloba na Nzambe, koteya biso bavaleur républicaine mpo totombola mboka, koteya biso totika banti-valeur, okomona ke baeglise mosusu bazaka na kati ya biloko wana. Bapaster bazoyina na bango na bango, bapaster mosusu bazoboma mabala bato, bapaster mosusu bazoescroke bandimi meme bango bazangi, bapaster mosusu bakomi koteka na bana. Oyo eza vraiment libabe oyo esengeli ke tozwa conscience tobongola bizalo. Soki oye kote ya bankumu, bankumu mpe ebele bazotambola susu lolenge esengeli te. Bino bato boza sanse kogere baproblème ya mabele, mais bino moko bokoma kocreye baproblème ya mabele. Okomona nkumu atekeli 1000 personnes lopango moko, wana ozomema division ou bien unité? Division. Bankumu mosusu kala ezalaki likambo ekoyi na mboka nkumu akoregle yango esili wana, leta apemi makambo nyonso bamemaka na leta te, ekoki mpe kosilela na famille na mboka. Me bankumu mpe bakoma lelo kondima corruption. Mutu aza na tort eza x, lokola bamemeli mwa ndaba azwi apesi tort na x na y alongisi mutu amemi ndaba. Bankumu mosusu baza na biloko wana. Bankumu mosusu bazokabola, okozanga boza bapapa, boza bapapa ya bana nyonso, me mosusu bakoma kokabola alingi kaka ele oyo mpo kuna mbinzo eyaka ebele, koto ebotaka te alingi te, akoprotege te, akolakela. Wana boso bebisa cohésion, boso bebisa unité. Par exemple, les ebele obino moko boyebi koleka ngai. Siko lelo esengeli te total. Banda to ba, est-ce que mboka na biso eza ya kobonga?
Mais quand on va teke maluku d'une façon générale, et ça y a kobonga. Et bongi te bon ami, nani a bébé. Réponse penza ya mwana, siko to koloba on est na chorale. So inga na tuni na bébé to gangi biso nyonso biso mo. Nani a bébé si maluku? Banani ba bébé si maluku? Na mutu azana responsabilité, azana portion ya responsabilité. So, quand on va non plus sauter les politiciens, mais les politiciens vont manipuler les bananes. Kakabino. Non, plus sauter les députés, mais les députés vont manipuler les bananes. Kakabino. Pendant que vous êtes capables, les députés aient fait ça au Makanissima, ils ont fait ça là. Pour le bapon l'école, pour la étonga, tout le temps, la boye. Mboka et baby, les lois il faut y division au Gabon, union soto sali, Kobanda 1900 qui combien? Là, les lots et foutu du suédo. Koswana et bonissé les bisons bocali. Koinana et bonissé les bisons bocali. Kobébi ça va bien public et à l'État et bonissé les bisons bocali. Koiba, Banti, valeur et c'est belé, on aussi to sali. Tomonique et bonissé les bisons bocali. Et c'est que l'ina biso to continuer à Bongo. Mutu amayele eza o atali nini na salaki botelinga nini efutinga nini. Est-ce que na continuer na nzela wana to na changer nzela? Mais lelo congolais nyonso aza na conscience ayebi ke tokoki susu ko continuer bongo te. Congolais ayebi ke ndenge mokonzi ya mboka asi attirer attention à lobi. Soki to bongoli bizaleli te, soki to lingani te, soki to yokani te, mboka tokokoka kobongisa ngo te. Lelo soki balabala na biso eza salite, eza kaka biso moko tobwakaka matiti. Soki mpe tolingi ekoma propre, eza kaka biso moko nde ifo tolongola matiti. Ekomi ntango tolongola matiti ya mabe. Ekomi ntango tokombola. Kokombola ne elakisi ke totala nyonso oyo eza ya mabe totika. Topona oyo eza malamu oyo ekoki kotombola mboka na biso. Parce que plus tokokontinue na mabe, ata bogangi mokonzi ya mboka ya kotyela biso courant. Akoya kotya courant kaka bino boyibi bakati. Bokobelela mokonzi ya mboka ya kotya mai. Akotya mai kaka na régie des eaux babandi kokata po bato bakotize. Babandi koyiba babiesi po bato basomba susu. Tobanda nanu kobongola bizaleli na biso. Oite tozo poser ba acte ata ya muke tozo protéger ya mboka na biso ezokende liboso. Soki botali ba mboka mosusu eza kobonga po basalaka magie te. Nzambe pe akitaka te ya kosalela bango. To bato wana balenga biso na mayele volonté nde ezozanga biso, motema mabe nde ezobongisa biso. Lelo kobongisa mboka eza likambo kaka ya président de la république te. Eza kaka likambo ya gouvernement te. Eza likambo ya biso nyonso moko na moko, mutu na bisika afandi, mutu na mutu na ba responsabilité oya ye. Na yo kaka batu bobwaki fulu banzinzi tifoide ye bobengi mama Denise ya kotalela biso likambo. Aya kokombolela bino fulu bino bobwaki. Tozobebisa tozobelela bakonzi ya mboka. Mais soki tobandi kobongisa mosala ya kobongisa ekozala mokie, bakonzi ya mboka baoya kosala ngo na facilité. Mais soki totimoli libulu makasi kokunda ngo ekozwa mikolo ekosenga bamoyen ebele, peut-être tokokoka kosala ngo noki te. Nakanisi ke natiki responsabilité na bambumu, na baresponsable ya bassociation, na jeunesse. Message ya cohésion to transmettre ngo ndenge kwa mboka na biso. Mutu mususu tako ya kolinga mboka. Bako bazo muta libanda bazo ya babi balingi mboka, bazo yela biloko na bango. Bazo yela kobongisela biso te. Boso ipe bangongisi, biso to kosasu na tira na bango te. Malam babebisa, comme ça biso to benga ka bango kaka. Est-ce que toza bazo ba poto comprendre te na ndimite toza maye. Tango ekoki totambosa moko plus tokopesa conseil ya malamu, plus toza komoko plus tokosimba na mpe tokokende liboso. Merci mpona attention na bino bajeune, na koatire attention ya bajeune
parce que facilement bazalaka manipulé. Soki mikolo babengi bino bapesi bino mbongo bosala mabe bondima mbongo wana te. Parce soki bozwi mbongo bolie bosali mabe, est-ce que pasi na bino esili ekosila te? Et puis mbongo wana ezalaka mbongo ya libabe. Bozosala eza mbongo ya mabe ekomemela yo jamais bénédiction. Okosomba biloko tie na ndako bana balie bazobela kaka. Osombi elamba soit bayibi yango bien mpesa toboli yango. Mbongo moko ya mabe bino nde baresponsable ya lobi. Bino nde bokotonga mboka lobi. Tozala na confiance to promouvoir bomoko na bolingo kati na biso. Napesi bino merci pour l'attention na bino. Maman nana joie. Maman nana joie. Joie. Merci. Vous, au centre, côté arme. Excellence, Madame la ministre, chef de l'État. Ainsi transféré la cérémonie du jour. Abandonne. Armo, yes. Micro, ça va être beau. Cellulaire, on a la manette. Pardon, vous en avez de préparer place à Comé là. Jacques a okota te. Akota te. Una okota te. Kaka okota. Mais ce que je fais là, il y a Lingi, à côté de Kamalopamou, na Lomati. Ce qui m'a dit, pas Kaminga. Et ça, c'est droit à Mali. C'est ça que nous réclamons. C'est ça que nous réclamons. Merci beaucoup, maman, merci beaucoup. La maman, quand elle est président,
présentation de moulaïté. Présentation moi to bien d'après moulaïté. Mon compte attend la baie mon côté. Voilà tout est dit. Mais il est on a représenté, on a représenté Kaka. Dans ce belé dans le bas, dans le bas, pour mon appelé à la somme à Cambouani. Mais ce qu'on entend le papier. Présentation dans tout ça Kaka. Il y a Maman Tomoni, Azali, Excellence, Madame la ministre, près du président de la République. Alors, Maman Bengaye a beaucoup jamais de temps pour la Yemoko, n'a parti, oui, à sa cadre, parce que n'a mboka na biso, base mon ayo, et puis ça m'a beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok, merci. Base na moni bino. Merci pour la mokonzi ya mboka. Na ndenge talati souci. Ya lilobo papa Etienne atikelaki biso ya le peuple d'abord. Totambusa biso na terrain. Tokende tosolola, toloba, nini esengeli na biso kosala. Po ete to accompagner mokonzi ya mboka manda na biso eleka kitoko. To doublango, to triplango, to sala remise reprise na Jésus. Na pouvoir. Toza sous parti na opposition te. Est-ce que tokotambola ndenge moko? Est-ce que tozalaki na opposition? Tobongola bizale. Batu pe balobake ah toyebaki bajeune ya IDPS na boye soka bazalaka boye toyebaka bango na boye soka baza capable na boye batu basentir mpe ke toza na pouvoir mokonzi ya mboka alingi to accompagne ye to change bizaleli na biso totika banti valeur tolinga mboka na biso tosimba na mpe totombola ekolo na biso biso moko tozala modele namoni batantini balobi soko leki na polo ya IDPS basopasola badepere de mer bazawa démocratie elakisi mpe kondima moninga na oyo azali ndenge moko tozotosa baparti mosusu ndenge moko mpe tozomérite respect mais ezala te ke tozosala mabe yango bazopasola wana tokozwa tort yango nalobi awa totambola malamu tozala discipline tofingisa mokonzi ya mboka te na bizaleli na biso tofingisa mpe parti te na etamboli na biso soki toza modèle batu bakointimide biso te batu bakorespecte biso na mokuse lokola ngongekei nasengi tochange mentalité wana eza souwe ya mokonzi ya mboka tochange mentalité totambola tête haute po pouvoir toza nango na maboko mpe tokogarde yango na maboko mpona kosukisa nayebi ke ndeko na biso azali awa mwa mai ya bomele ekotikala bomeli yango na discipline toyoka teke bato bapasoli 100 francs mpo babanda kokwela biso toza nature wana te tomeli yango na discipline tokokutana mpo alobi eske tokoya susu eske eza mbala suka eza mbala suka te tokoya lisusu tokozonga lisusu mpo esengeli tosala mosala ya faci ensemble IDPS viva merci La démocratie
asalaki bongo mama nana oyo ye moko mokolo azosala badescente afin ya koede mokonzi ya mboka Faci Printemps na mosala makasi oyo azali nango. Asilaki bongo na koyoka tout le 2 ans mpe bato nyonso basepelaki na suka na yango. Merci mingi na bafidèle abonné na biso ya GKM TV. Restez toujours branchés et abonnez-vous massivement à la chaîne Nabiso pour beaucoup plus d'informations et vous n'allez jamais déçu. Merci Nabiska, Swazali Bongo, le grand caméraman, Wazabongo la Simaya caméra, le Sako Nayo, merci pour la Moussala Madame Bozosa. Merci.